Bandeko naza désolé bolimbi sa connexion et salaki moi ma vanga bokota bokota na pesa bino makambo zole kasiko na kata mboka bokota boka moka waya mbasali video na moi eza koyinda tolobaki tobelelaki bato baboya ki koyoka chilolo chilolo chilola suki chilola suki. Bande koboko tabozo message. Ezara message na zopesa. Ezara koyinda. Chilo la samboye, chilo lo moibi. Ndoki ya peple congolais, chilo lo. Omoni nenge makambo suki. Bota la ka mekredi bo nazana shwate na koti na Facebook. Bo partaje video oyo bande konangay. Bande kolanga na beleli na kombo a Dieu tout puissant, le créateur de ciel à terre, ma belle Congo za vendre te, eza famille ya chilolo te. Peuple congolais, l'air est grave, na beleli na makila Seigneur Jésus-Christ, RDC le roi du Congo, makila papa Kimbangu notre prophète, makila Patrice Emeli Lumbumba, makila Alain Moloto, makila Floribert Chebeya, na Fidel Bazana, Makila Rosimu Kenichi Manga, Makila le diaspora le plus courageux Arma Tungulu, Makila ya cardinal Malula na cardinal Etiaou, Makila mama Kipa Vita na mama Ano Sanzo, Makila ya Anwariti na Bakanja, Makila ya Dani Boteti, ya Mamadundala, ya Bandeko Toba Kufi na Kasai, Bandeko Bazo Kufa na Yumbi, Bandeko bazo kufa na kisasa po bazangi aspirin. Makila bakoko na biso bakata na maboko na tanga Leopold de Ngonga ekokia soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Bandeko na nga ndenge na ebisa bino chilombo bazo bomae. Ndenge na zolo banabino na l'équipe na ebisa bino ke. Masa sezo beta na kisasa na moma oyo na ville na Gombe. Masa seza ko beta. Masa seza ko beta na boulevard. Peuple congolais ka makambo ndenge na lobaki ya ngwane ko salema. Boyebi nana nga sala coup d'état wana. Po balongola chilo lo moto banomaki ye. General Numbi. Oya boma Forbe Chebeya. Ye motazo longola Félix Tshilombo. Alias Tshilolo na pouvoir. C'est lui général Numbi. Un traître motasali massacre na Bouza du Congo. Un traître lokola Félix Tshisekedi alias Tshilolo. Bo ba admi ba famille ané le ba millions de dollars. Yango na leki apona ebisa ba congolais bo partager bo zo vidéo oyo et kota na ba site na bino na moment oyo. Bana Congo, bana Londres, Belgique, France, Allemagne, massa sezo beta manakisa sa. Nenge na ebisa bino ke chilo la sinaki bakor asinaki bakor secret pona koteka mboka na biso epa ya ba Rwandais ba tuti akalisaki ba routine la e na momo auti ko senga aide na Angola. Angola ba boy ba lobito ko sali saote oza moyibi oza kizengi zoba ya mwana mobali zoba zoba chilolo. Yo zila bazo pikola yo, wana bazo pikola yo. Tango toye msa kibino ke, le, chilolo, ale bambongo a kanambe, chilolo, afuka mela ki kanambe, abenga ki mamane, mama Mart, pona solo lana kanambe, afuka mele jenu chilolo, asinake pate diabolique, na kanambe, alobaki akoki kotraise kanambe te, yango bakata kie manzaka, bazoki basuki na ye. Et puis jour chilolo asinaki ba korwana ba filmaki na ba video nyoso kanamba zana ba video tu o chilolo fukamaki o asinaki ba kor bana ba video na ye tu chilolo o samwe Félix Tshisekedi chilolo o samwe o samwe. Peuple congolais ka dena ba kina bino bachaki bachaki moto na bango chilolo lokola tosi ba mibeko na bango te na kumi si nzambe o balobi mbwa le mbwa chilo chilo la le bazoka makasi
oyo baba zokoto banolia na kisasa wana yango mona beleli bino bana kisasa na ebike masase zo beta na Gombe bobenga bande kotu o bazala Gombe bakoyebisa bino na moma oyo masase za ko beta ma kote ke no sukela to ebite bana mura bazalaka basoda ya kanambe pe mutadirijaka bango John Nyumbi oya sala massacre la Buja du Congo oya boma Florbert Tchebela c'est lui mutazo remplacer Félix Tshilombo tokumi sinzabe potoke na soulèvement populaire bande ko ala muka ba Martin Fayulu ba Jean-Pierre Mbemba ba Moussa Namusi ba Mozito ba Matungulu ba Moïse Katumbi boye ba yangoke na moma oyo masase zo beta manakisasa moto azo remplacer Tshilolo ezali John Nyumbi, général John Nyumbi, au criminel, au exterminé peuple congolais, yango na leki na pokai kozila butute, lokola ngana za prophète, ba tout ko pesa nga message wana na lobi na leka na fungola bino po l'air oyo ezali l'air réaliste kité, yango mona zo bisa bande kuna biso ya ba combattant ba diaspora ba nyoso baza ko sala ba vidéo boto ko sala ba vidéo ya kolandaka kanambe boto ko sala vidéo ya kolandaka Tshilolo tala lelo bilia ki Tshilolo bande ko yi de peso ko monde boza humilié bokomi humilié boza humilié boté 36 à 37 ans ya mafia ya ko sakana na milimo ya peuple congolais bo freiner 23 ans ya blocage bo freiner peuple na bino likolo bo s'enrichir bo soma bandako na poto ndenge bana Tshisekedi basombi bo soma ba villa ndenge Félix na mwasi na Rwandaise Denise basombi tala lelo place Félix ya Suki okoloba nini baza kolongola yo ozolongwa lokola papa yango ezongi bandeko na ngai na leki apona fungula bino bandeko boza na Facebook bo partager message oyo mokili mobimba masase zo beta manakisasa na ngonga oyo John Nyumbi nde motazo remplacer Tshilolo wana information na confirmer bino c'est le général yo criminel oyo aboma nani Fidel Bazala na Florbert Tshebeya oyo asaliki ni massacre na Buja du Congo na bataillon Simba oyo aza ko exterminer bato asali ba grand opération oyo lelo na communauté internationale balukaka bakanga ye me tala kanambe apreparaki yango moni ntango ye Tshilolo abengisaki ba généraux John Nyumbi aboyaki kokene bazomonoka papier hygiénique moto oza na contrôle ya mboka te boyokanaki na ba Rwandais osime fonction me yo olongolaka signature mpo baproposaki yo olobaka lotu na base mais pourquoi ba corps na molili mpo wana oyebisaki base nao te il fallait oyebisa base na yo ke ndenge oza wana pouvoir eza na maboko nanga te na signer ba contrat po ba corps mpo banome ngai lelo yo okoloba nini Tshilolo Tshilolo sambwe nayebisaki yo ke bakolongola yo bakoboma yo oza na frochette mokuse olotika Martin Fayulu Madidi amata na trône na Congo tokimisa ba Rwandais yo onimi din pe olingaki o demissionner kamera ebisi yo kotika te ndima kaka oyo ekoyaya kamera alobaki na yo Tshilolo kotika te ndima ozwa kaka pouvoir wana tala place omemi mboka lelo omemi mboka na kufa bandoki oyo famille ya Tshisekedi bandoki ya Congo oyo bonyokoli peuple congolais mbula na mbula bon moni si peuple congolais passe peuple congolais aza otage ya bino te famille Tshilolo peuple congolais baza ba esclavité peuple congolais boko moni sa bato bazo kufa partout na ba Kasai na Kisasa bato bazo kufa po bazangi aspirine bazangi ba nivakini bande ko Facebook bande ko tout bozola na ngai bo partager vidéo pardon bo partager e vidéo moko makasi na yebisaki bino longwa lobi na Facebook na koki kope matena zila pokwa na lobi ke bientôt d'ici tito ko mabutu tito ko malobi bazolongola Tshilolo na pouvoir
ya sataniste oya ndimaki azo vivre ba er na ye batu idepes ba bundisi ngai batu idepes ba koselinga makambo peuple congolais nenge boza ife bo changer hein yo kasinga na za zoba Naza ko bundela bitumbo tata nzambe naza ko bundela peuple congolais na kosa bino lelo bo suki wapi tala oke kozwa pouvoir ya makila o moto oyo abuma bato na siège ya IDPS kanambe hein ozu sami badi banga Evariste Boshabe Bruno Tshibala Félix Tshilombo na tata de Tshisekedi ba bomisi bande kuna bango akasai pona bango ba René Balia bambongo na ba Rwanda Omo lelo ibalukeli yo boza fami moko bo respectaka ba texte boya ko kosela peuple congolais to kotela bino état de droit bino moko bo respectaka ba texte tala lelo oyo bazolongola yo ozana ba air ya ko konté na kati ya mabele wana ba kolongola po zali milé po biso to bengana ba okipa pe ba boli misanga bande konangai Bole misangwa benga nga maître Bola Christian Bola bien mayango na bina la ngai na Facebook pona na pesa ba message oyo oyo za très important na bitumbo tozobunda botala ba vanti oyo chilo lwa sali pona ba Congo a pona des peuples congolais ba tri des pesa ba provoquer oh ba zo sala biso eza tribaliso ke bino ba ndoki ya Congo boli monenge père li moi Boli monenge ba mungulu jaka ba limwa Boli monenge ba iferia ba nguza kanibono ba limwa Tala lelo Monyo kolio yo famia Tisekedi na mona na e Chilolo Oba eko Nyoko la peple ya nzambe Oba komisi peple kongole na esclavage Peple kongole Bobenga na gombe na muma oyo Masase zako beta Terrible Bana mura ba zako beta masase To evite soke kukatana Soke kukotine, pona balungula, Félix Tshilombo, totala makambo ekoleka, ndeko nangai. Bate kakambo kate, oke kufuka mela, kanambo fuka meli ba Rwande. Nazo ebisa ba diaspora ke Félix Tshilombo fuka mela ki ba Kongole, afuka meli ari di politi kanamba bengye rais, apese mamane, bondima kite bomona, nivo Félix Tshilombo, amemimboka. Chilolo moibi, chilolo ndoki, chilolo vampire. Tala yewana, avani na pouvoir ya salite. Nazako zonge na batutu bozola nangai na Facebook ke. Mutazako remplace Félix Tshilombo zali, General John Nyumbi. Oya batayo Simba. Na revese yango, na uti kozo information. Na kukai kozila butute ba peuple congolais. Ifalina leksa message oyu. Bon monate, nous sommes bien informés. Ngai boke tuwa munaza bien informé. Naza bien informé. Bande kotu baza na Congo, baza ko pesa nga message po ba yebi ki naza leader d'opinion, naza musicien engagé à Congo, yo moto bande ko finga ngai. Masasi yango na zo beta. Keno tele mate, bo protéger Tshilombo na monate. Hein? Bolobaki ke bino boza danger ennemi na bino. Boketu wa mutala ba Rwanda ba tie bino pe bazolongola bino monde bo sambwe botele maki bolinga bo sala marche na limete ba beta ki masasi poni bo resista kite botele maki pona nini bandoki ya Congo IDPS IDPS parti ya bandoki bo monenge IDPS ango ekufa bo monenge zo kufa bo monenge zo limwa bandoki bazoba bato IDPS bandoki Ba malionnettes, ba grand bandit de grand chemin, les races de vipères, talanenge, au komina souka, Tshilombo, talanenge, samboué, yango moni bande kunangai, na kokai ko bombate, bo partage, bato bazana site ya ba télévision, bozoa message oyo, bo tabou sango, massa sezo bête na gombe, kote aveni équateur kuna, ba benginga ba tutu ville gombe e kauki dobara muna bazo beta masasi to ebite ndenge nini e continue kubanda lelo ti bututi tongo totala makambo ezoleka yo o suspenda ki
eh, Sénat. Mais yo, il fallait au Longwati. Il fallait que je m'y mette à 15%. Hein? Il fallait qu'il m'a, qui m'attend à l'ambassade, au Kim Lobi Yomoto, au Ganyaki, Martin Fayoulou Mouta Ganyaki, qui m'a l'ambassade, hein, au Katia Braza, Pipo, Banamoura Bakani, Bama, il n'y a secret ndako na yo. Ba secret ndako, l'on ne gozano, zaka na kata ndako. Hein? Omoni Moïbi, hein? Omoni Moïbi, Chilolo. Chilolo Moïbi, Moïbi, Chilolo. Ndoki ya Congo. Ndoki ya Congo. Eh? Lukanzela kokima te. Eh? Eh? Lukanzela kokima. Lukanzela kokima. Bino moto bofinga kangana ba Facebook. Bozo sa mosala ya, ya famille Tshisekedi. Tala ngo bosuki. Tala lokuta. Chilo la kosi ko manipule bato na enso diza. O batala ka 400-500 na base. Batia ba troupe. Bobomi ba ndeko na bino na bujima ika apamba. Bozo pie. Bongo batina ki ba député ya Chilolo ba corrompre ba ngona ba 50 000. Ba moni ba ta peper de bazana mbongo ba lobi bo pesa biso mbongo to voter bino. Bongo yo siko ki ko suspendre ngo parce que pouvoir no ya Moïbi oyo botoli peuple congolais o monde ngo sambwe peuple congolais ngai bo ketu ya monazali soldat du peuple nazali leader d'opinion nazali le gardien du temple. Ce qui n'a deux formations, n'a qu'aucun mambangu, n'a Facebook ou n'angai, pour n'a transmettre bino, n'a éviter ce qui m'a comme on a zoppé sa bino, ce qui n'a boutoua l'élo, qui ça c'est qu'aux alandéguenini, ce qui n'a boutoua l'élo, est-ce que Chilolo baku kangae, ou bien baku boumae, pour n'a éviter, plan à bango basala qui réunion, le mois avancé, tant on va sisika réunion, ba informer n'a que wayambo, motazo koma, président et occupation, c'est général John Nyombi. On a bêté les bino information à 4. On a bêté les bino biloko à 4. On a bêté les bino makambo à 4. Bon, mon akaka, makambo et zole kana Congo bande konangai. Bande konangai, bande konangai. Bola mouka, bola mouka. Bola mouka bande konangai, diaspora à Londres. Ba diaspora tout bozan à France. L'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné. Bande konangai, c'est le moment à to libérer Mboka na biso, na kumisi Nzambe, po bango balobaki ke, Chilomo ne mota ganyaki, le commandant du peuple, mais bon moni lelo, commandant du peuple, azali banda ya Mboka, le 21, le 21, bazana réunion na bango ya, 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 ya la Mboka, mais moi je crois, na ta ou massa sezo beta, Nagalisi bakokota pe réunion na bango lelo na butu uber bakoti pe na lukana bengana no failu na bengana ba muzito na ba jape mbemba na eba kuma baza ku raisonner na makambo ezolika na mboka po ba leader tout incontournable biso tout aux alibanda mboka mboka tika esima mina maboko ba zoba na ba grand mafieux lokola Chilolo. Oya mwana Tshisekedi o tuko boma tata na ye. Chilolo mwana nengo boma ki Tshisekedi. Mwana nengo zonge liyo. Kamera kosi yo. Kamele yo manipile yo. Kamele ya keko sinisyo ba kor sekret. Na Afrique du Sud. Na leka kia na lubaki na ebisa ki ba diaspora ke. Chilolo nde mutazali dofen. Bomo na nengi makamango. Ebimi lelo polele. Ebimi lelo polele. Na moni papa Charlie Kabemba alobi wayambo ingeta yango tozo lekawa bande konangai nazo informe bino eza makambo ya lokutate masase zo beta managombe na kote avenir Equateur bauti ko informe nga o to alingi abenga famille na bango tina siko masasa ngwe katanite lemse zo ke de tibu to lelo to ebite nenge makambe ko suka lelo na ville ya Kinshasa totala otu ekoleka mais mutazo remplacer Félix Tshilolo alias criminel alias le grand voleur alias de l'otanenge alias de l'akufi na suka film au bandaki film bo ambrouiller peuple congolais mais tala nengo suki o suki ke mawae. Mawaye, bande kubazo loba,
Mawatro kekekeke. Bonjour Ingeta. Nina Maenda. Mama Nina Maenda. Mawatro masa sezo beta manakisasa. Chilo londoki. Talanenga suki. Talanenga suki mawatro mawatro. Hein? Yangono moni tulekaki awa na Facebook pona toyebisa peuple ya Nzambe bayeba ke vérité peuple bolimbisa ngai bolimbisa ngai bandimi message ka bato bazoyebisa ngai ke kuna eza ya koyinda eza ya koyinda eza ya koyinda Christian bolozolanda ngai baidi bolombo bakomanda eso baipo aiza bapapa tobi bakokoa luozi ba mamba petisho mongo ba mamba tout ya peuple mokonzi. L'air est grave, l'air est grave. Ma kambeza a kouyinda na niveau a kisasa. Peto ozo mona ma kambenge kono souka. Yangona le kaki mbang mbang. Pona ebi sabino ke. Ma kambeza a koubeba. Chilo lo bazo longo la e. Disi boutou ya lelo. Na ebite soka okoma. A okoma weekend samedi nan dimite. Do Angola ba braza ba tutu ba boy kope sa e edi. Babo inenga za raza isolé hein aza secret na kata kata chikuna na cité ya Oya kuna bana muro na muro do bolole ya mobali na mona na mukilité lokola Félix et Chilolo tala ningo suki hein yo kasa ko mlia makila peuple congolais tala ningo samboy o samboy peuple congolais na le kadi pona dénoncer makambo isolé kakuna ke naibi sabino ke Mutazo remplacer Chilolo ezali John Nyumbi ye mutazo sala coup d'état sikoyo pona ko remplacer il est très vagabond oyo ya Félix et Chilolo mona tiseke do apoignal de 85 millions de congolais oya boma tata na eli kola pouvoir o monongo sambwe bo sambwe bokolia na boko boma na bino na bino okomona nenge bana mura bako beta bino masasi wana likola complicité à Congo ava biso to kanga ari di politique kana mina John Numbi ba bomana no bino parce que bonyokoli peuple congolais 37 ans ya konyokola peuple wana ko sabusa peuple wana to bundi bituma na poto ole to zonga mboka na biso yo tilo loko négocier pouvoir na yo ya ndokitala nengo suki osuki mabeyo Osuki o Félix et Chilombo. Yangwana merci mingi bande kutubo la nenga. Bo partage yango. On est avec moi message boy. Bo partage yango. Na ba Facebook ou partout. Bato bazala ba site à télévision. Bo zo yango. Pona e permette information. To agi nangwa très nécessaire ke. Bazo longo la Félix et Chilolo. Mota ou remplacer Félix et Chilolo. Ezali général John Nyumbi. Oyo azalaki ya batao simba, oyo abuma forbe chebe ya nabazana, oyo abuma kabato batao simba, estremina bakuluna, batao simba, e buma ba million de millions de Congolais, e kunda batu meme na maluku kacha vetumo, ba John Nyumbi criminel, oyo estremine peuple Congolais, ye wana kanambe, azo tchaye par la force, bomo na binu moko, nenge mboke kei, bon mon abino ndenge bino moko ndenge famille ya tiseke dina mona el chilolo ndenge ba memi mboka chilolo suki chilolo filme no salaki e okomi a l'aide de l'on okomi na suka a terre filme a l'aide de l'on akufa akana suka filme tala ndenge yokufi merci ming na bande kutuba congolais o balandinga na Facebook nzambe ya batela bino nzambe ya benir bino bolembate soki information yali atati butu na koleka lisusu po na evolution ekoleka oyo ezoleka na mboka na koleka po na informe bino me na minute oyo masasi ezobeta mana Gombe na minute oyo bazo remplacer Félix et Chilolo na général John Numbi ona niza ba information kati ndenge na beta yango bango moko na baningani baningani na moma oyo baza koningana na moma oyo ke bon mon ami moi boke tu wayambo je suis bien informé na makambo tu ezo le kana Congo surtout biso na peuple mokondi ya ona zo biso na komanda iso ba Christian bola ba idi bolombo ba ipo waiza ba pitucho bongo ba kokoa luozi c'est le moment ya attaque ko attaquer
kwatake John Nyumbi na chilolo babu manano chilolo bongo biso to akoboma John Nyumbi tokibisa bango bongo mona bitumbo de mois de mars ezali dega mois de mars avril ezali dega tozo koma histoire na biso ya Congo pona ko libérer mboka ya bakoko na biso mboka ya papa Kimbangu mboka ya Lemo Loto mboka Erike Bolokoloko mboka ya Dani Boteti mboka ya Mamadou Ndala mboka ya Cardinal Malula, Cardinal Echao, Mama Kipavita, Bakanja, Anwarete, Mama Nusanjo, Papa Ale Moloto, Floribert Chebeya, Fidel Bazana, Cedric Nyanza, Pasteur Lukusa, Bamakila ya Kasai, Makile Zotanga na Goma, na Kasai, partout ba Congolais, bandeko na biso bazo kufa, bino bozo kotisa peuple Congolais, na ba distraction, et puis na oki yo, Kofira, Kofira yo keba na yo mutunguba boebi sa kofira keba awa boya na ba me bino bolobaki bo kofira were ra jibira waze croire charama me bino bo soutena raisite pona ne atongela bino zenith na mbanda kate pona ne atongela bino olympia na kikwitite pona ne batongela bino bercy na bujima ite po bino bolobaki ke mboke bongi boza basi ya ndumba oya bo mekakaka na poto musique kozongaka est musique na mine leki bato bazo kufa na yumbi ba musique ya salité ba musique édiqué ma cité ba musique détruit peuple congolais noko kofira ba congolais bazolela musique zonga bazoba na musique ngo kofira na werera na jibira ba beta la poto na ba bercy ba pesa yonini vino ebonga Mosala no koyi babiloko na magasin pour repenser ba musicien. Mosala ba musicien ba lali basi na bino na kata ndako bazo tino grosoma so ovana kana Saint-Denis ba tino somba whisky okosoma na whisky na Château d'eau hein bazo ba musique zo musique ni ekozonga o ba musicien bazawa ya bazeko etikala o ya ba quartier la to bazaba beta kate boyoka kate hein bino ka bolingi bato bazana makila Bato bazala makila ne ba robet ba musicien ba tikala kala ba popolipo ba ebele bazalia me ba beta kana ba Paris na ba karaoke na ba Bruxelles boko no kotaka bino bolika ba criminel to yebisi bino were ra jibira kofira bino tu musique bino kutu ife bole kana no ba juger bino boko beta ka musique na 2085 Boko beta ka miziki na poto na 2085. Miziki na mine eleki mabele ya Congo. Eleki ba Congo. Eleki Kasai. Eleki Goma na Butembo. Eleki bato bazo kufa na ba Ituri kuna. Bokufa ta ko kufa te na kindoki na bino. Oyo bolata kindoki. Makama miziki bwa ko betangela ka biso miziki. Ese biso tola miziki o nazo beta ya revolution. Boluka ngo bo beta ka ngo na kata ndako. Eh? Nga na sali 23 ans na bino ya libanda na bundela mboka tongo midi pokwa me bino bozo se kofi ya kobeta miziki ezonga eh kofi ya kobeta po si kofi ya beti na olympia ozunin tala vino otika poto famino pasi soki o lamuki na 4 di matete fin di moko sfutela mama nonda kote bandeko na bakolia teme okolela kaka mosala na kobeta na kaba ninga maboko Vina omo bimba tatana ma mokonu yoko komoka kofi. Mokonu yoko moka wera. Me oko leka na wera na soko zala mutuno ezo sala. Mukolo mo bimba ka malanda ngombe kulandaka moninga. Respe zate. Lemsu tatano na mamano, mamano azo zanga siper. Papo ya bota ya zo zanga ta chemise voitire. Me bozo sombe la ba wera ba jibira ba na ba kofira na ba redira bozo sombe la bango ba voiture me tata na mama apesa yo abota yo na mukila ajo yie na poto okipaka famille na ote boza ndenge moko na bato bazala ba eglise ya ba walesa ba marcero ba kakeza ba mukuna ba maamba sikatenda bino tu boza ndenge moko boza na kata ba 7 boza na kata ba 7 peuple quelle sorte a peuple hein Boza peuple andenge nini? Eh? Peuple moko ba changer kate, eh? Peuple moko ba tala ka venir na bangote. Yo kasi ko vani na Belgique, na Londres, na France, okay na McDonald's na yo.
Mokoni yo créé société de poya poto sali 20 à 30 ans. Société ni yo créé na bandu nou na bako. Mboka ta solité. Fe mboka soni ko ba diaspora. Bovani na France yo la po, koko ba français ba bundaka po ba libérer France. Bovani na ba, Suisse po ba koko ba Suisse, ba bunda po ba tongambo karabango. Bovani na na Belgique po, ba Belge ba bundaka, lem tu ba mona bilenyambo karabango te yo ye ba pension mukana, ba pension naka social oye oye kovani. Boza ba zo ba bino ba Congolais, o ba ko deklar, tolingi musique ezonga, musique ezonga, musique a salité. Papa yembo na aina kata simuche, asa alamuka robeta no lepe, na ba emenea. Naba Marie Misam, naba Pepe Ndome, naba Taboule, naba Pepe Kale, naba Dido Yongo, ba Oba Koufa, ba Mwanza Premier, ba Betty Masikini, ba Pongo Love, ba Popolo Wai, ba Tandenge, ba Ndekonangana Noyo, ba Joe Poster, ba Mwanza Premier, ba Tobono Boye, ba Kimabele, Mela Bango, Kofira, bo Sakana Mabela Kongote, Boko Robeta, na Mbandaka, na Bercy, Mbandaka, Bongo mona bakota dans l'entrée ya bangolo na bambisi na bamboto bolobaki mboke bongo bozole la poto ponani bozole la poto ponani bole la poto te bole la poto te na moni londole abengi bole la poto te bozole la poto ponani bato bazo kufa peuple li basepela kana baliwa bato. Bandeko bazo kufa partout na Congo, ba Congolais bazo réfugiés na Bujumbura, bo ya kata la souci ba dekwana te. Ba Congolais bazo lala libanda plus de 160 000 Congolais, Stade de France deux fois, ba lala kana bisobe, bozo kipe bango te. Ba Congolais bazo kufa lokwa njinji, na ba mamaye mwana ba kangana ba l'hôpital a Kalembelembe, ya pedrati a Kalembelembe, ba si mousou ba bota tina le loyo, ba bimakana ba l'hôpital te. Ba to bazo vivre na mwen, na se a mwen un dollar, ba to bazo kufa ba, na kisasa la ba to bazo defa mapa, po a futa la poko ba ndeko bazo lia miku a poto, bino kaka plaisir, kota la ka ba teyat, oye zanga tina, edikasyo zate mboke zo pela moto. Est-ce que yo blaso kufeli mwana na mosi na nakata ndoko be yo mama kufeli mobali na nakata nako utala teyat il faut bo changer bo sauver mboka na bino bo sauver mboka na bino yango na bande ko nangai poketi wa yango na lekaki pona pe bino message ke masase zobeta manaki sasa moto a remplacer Félix Tshilombo ezali général Jun Yumbi ba moto ba préparer bazo benga na Félix Sikoyo na tina butu na sera kata na benga na ba ndenge masasa ngo zo continuer pour net na lem tu na butu lelo ba ukanga Félix Tshilombo ba ukanga e ndeko na ngai tango tuzo le kawa tuzo pesa bino na zongi sulo kum merci tu ba tu balandinga na Facebook nzamba pa abate la bino ba Congolais bo partager vidéo oyo pour écouter la Kinshasa partout, bon jour, bon chango na basiti, tous les cas 14 mois minutes, oh, pour permettre que message soit réalisé, nous avons aperçu que sur malgré, ben nous avons vu sur Koufa Likola Cortan, tous a obligé, il y a collecté un message, nakatanda koto lembi ba micro abato mususu, ba micro ba poison, ba zo tira abato, le kanga boketu a mobalingo kamono kapo boketu a ina vérité na kongo, oh boketu Moussa ne kofinga, mais bino bozobo ma peuple en Zambie. Bozobo ma peuple congolais, moto ngobila, Jani ngobila, oazala ki gouverneur na Yumbi, yon a zo koma gouverneur na Kinshasa, abomi 890 congolais, batumbi plus de 15,500 maisons brûlées. Bon, moto na yewana, alata ki pembe pembe na ba Félix Tshilombo, alati balati uniforme na ba caméléon. Donc, bozo sakana peuple congolais, nga boketsu ambo, na tika bobo maka peuple congolais, na yako sale la bino message abanalise, bo koufa bino tout place bozali, bando ki a Congo, bando ki bo koufa, liwe zwa bino vraiment na tseke bino liwa, e zwa bino tout bozan na complicité, ya mabele anjabe, liwe zwa bino, nenge zwi bande kwa Yumbi, nenge bozo bo maba inosa, tour na bino pe koka. Boko kima boko mona. Na pesi mbote na jetu pusa bate na gana bitumba oyu.
papa kimbangu batela ngai mwana na yo na pesi mbote na pesi mbote na honorable camionnette mbola de sandafu mukimbangu na pesi mbote na Yuri Kalenga champion du monde mbote na Alain Koi mbote na ingénieur Achille Mboyo na pesi mbote na batutu baninga ngai do na pesi bino bino mbote bo continuer kotianga na mabondeli soki likamususu yali na koya mama Eli. Mama Eli Boketu na pension bote, Davina na pension bote, Ryan na pension bote, Moïse na pension bote, Bopti Kalamalamu bande kunangai, tokokuta la soke formation mousse zana boutou, tokokuta na merci bande konoso, balaninga na Facebook. Merci.